Exaucé, boni? Matanga sili ya bakunda ya samedi. Nayebi ti nayokaki yango, nazoya mbangu, natali yo na liboso kuna, namoni yo te, nde namoni yo na mosika. Ah. Ovai na nsima. Oyende kosekusa ebembe. Ngai nakoki kosekosa ebembe te aucun jour. Kaka oyo aza na lola, ye nde moto asekusaka bibembe. Bongo ozoya mbangu pwana? Esali nga mpasi mpo programme nazalaki nango, bachangeaki programme. Nayoka deja bakundi, etrouble nga ti bomoi na ye ti nakomikitisa ti. Nayoka wana sango to kosekusa deja ebembe moko na mboka to mpe wapi. Donc ata oyaki na yo, angaki bakeka kokunda ye, ata Ah bon? nde oye mpe kaka te, eza nango kaka normal. Vraiment? Oui. Exaucé, koloba na bongo te mpo eza pasi, eza soni nde ya ngai. Yo kutu okoloba bongo, mais ngai nde eza soni mpo fale nazala na matanga. Ifale ozwa ye ndongo oloba mot de circonstance o biographie ya matanga. Mpo kutu mosusu, bato mosusu bazalaki bo, pourquoi pa ngai? Pourquoi pa yo? Ngai nde nakangaki yo makolo oya te. Te, date bofixaki ye esalaki trouble wana, yango moni etroublaki ngai. Naoyeba te est ce que vraie date yango wana ou bien faux. Botongo etroublaki, okende na CNPP, babongiso mémoire te pwana. Exaucé, pardon. Exaucé, pardon, limbisa, nayebi na wana te. Oli osenga bolimbisi. Eko komisinga, nasenga bolimbisi mpo nde Bolimbisi osenga ngai? Nazalaki te na Lisumu matanga. nini yango osalinga osenga bolimbisi? Exaucé, nazalaki na matanga te oyo grand frère nanga akufaki, be papa na ngai, be papa leki Ke na ntango ngai ozali na akufaki. matanga te, maya egete, ntango ozali na matanga te, donc olinga oyo koya mpe kosekuse te. Exaucé, papa bino azalaki cher mpo na biso e. Te, azali Abanda cher osunga te. biso. Ye azalaki Donc, ezalaki moto fale nazala na bakakolaki. matanga. Ifale ozwa soki ozalaki te, deja de eleki te. Exaucé, moni ngai nayebi deja eleki, me naye na komikitisa mwa baexcuse na ngai na Osenga oyoka. excuse mpo obomi nani? Nabomi motu te, Exaucé. Ezomona te sono ngai naza nango, fale pa nakoma me te. Te. Baninga So osokoli no soni yango elongwa nango. Soni elongwa, soni ya na pressing te, soni ya na pressing te. Te, pressing mpo omoni ngai na savoir pembe te. Oza kaka yo moko awa? So wana moto okoti libanda te. Po bamikolo baza te, bamama basi Anga baza nde na te. biberon na monoko bebe te, na nguluma. Exaucé, mpo ani oza maloba mabe boye? Exaucé, toyebi bio boza wana pasi, biso toza na pasi wana. Yebi wenze bateka maloba malamu, otélécharge lengo. Sikoyo naloba nao ndenge moko, mokolo so aza awa, ya nakota nasolola na ye. Kasi ngai mpe kaka na mokolo te, mokolo mfa omonanga na bana pembeni. Tosola no bien te, toyokana bien te, Exaucé. Toyokana Nayaki bien te, matanga biso navandeli matoi. Po date oyo bopesaki yango wana te, bobimisili ebembe. Sikoyo ata yo moko, Exaucé, tosala ndeni? Tosala Nalimbisa. ndeni? Bolimbisi na Kende pardon. osenga bolimbisi na mingadi, place moto aza ya kolala kuna. Kende osenga bolimbisi mpo matango mpe ezalaki na oyo yanga te. Basenga bolimbisi mpa mowei te. Oyo se akufi, akufi. Oyo biso nde toza na bomoi, tokokutana nde tokoyeba nde tokosala, tokosololela. Po aza ya kokufa, ata na bandi kosenga bolimbisi banda lelo ti lobi, ya koyanola ngai ete eloko moko te. Bolimbisi mpo osenga mpa na ngai te, mponga mpe te na bomaki ye. Soki Exaucé, naloba boye yango te, naloba boye sava, nazongi na ngai, nazonga boye na pokwa. So nasisi koteka, nazonga boye na Bato pokwa. bavanda su te, deya bapanzi ya matanga. Ya solo, bona ndako kuna na azali na deuxième porte. Oyo avandi ya pot de fleur. Ebomi mso, moto aza kuna, nakota, nasolola te mwa moke, nabima, nakende. Moke nini osola na ye? Oyambinga kitoko te. Ozali na oh, nayambi yo kitoko te. Oyambinga kitoko te. Fanda tia couronne. Kiti opesi nga place te, mbala mo bandi kotake nga. Nga kutu na ye nayebi naye komikitisa mpo erreur nasali, fale pa mais Kiti napesi yo place te, soki obaki kovanda, fo outa na kiti ntina ngiringi, banda oye nango atina bumbu ovandi. Ya solo? Te, nakokosa yo. Nakei la grande aa na ndako, nasola na ye. Batia ye na mokolo oka chapeau. Exaucé, oyebi, oyeba age na nga. Onoyeba age no point, naosala nde attestation de naissance na yo. Merci, nazongi na ngai. Ya yo bombaka bo note, bamikolo so bazongi ata mibale misato baolala awa, comme ça na butu nakoya. Baolala lisusu te, matanga daya bapanzaki. Koyano mpe kovanda te, mpo oyeno mpe na résurrection te. Oh. Oyeno na résurrection te, oyeno na lisekwa te. Exaucé, pardon, tosamba te, namoni tokema lobe. Te, tosamba te, omoni ngai na toji. Namoni yo komi avocat. Sikoyo oyebisaka tosamba te ndeni? Te, eza na sens te, Exaucé. Ngai naye kosolola, Exaucé, naa na tort nde nayaki matanga te, obandi kokatakatanga maloba. Eh!